Question Liboso d'abord, Ezali Akoyeba. Aujourd'hui, après retour à Moïse Katumbi, trois ans après, na Lubumbashi, ba impression na Ezali Kinini, na retour na aujourd'hui. Est-ce que le Katumbi d'hier a toujours le Katumbi d'aujourd'hui? Est-ce qu'il a perdu, quand même, notoriété na popularité na Est-ce qu'il est toujours le même? Ah, ngana monita esu makasi koleka. Le moto, Ezali Kimokolo Yambo. Na tuni bana mboka bango kuna na Lubumbashi babi na ngana bamona yango te. Lo moto banda esika ya pepo te na esika ya poste esika ya kakende koloba. Bas to sali ngonga na banda ta mitano te na nzela to moto ba koma na butu. Moto akitaki na pepo na ngonga ya nzanga ya midi. Te alakisi te batu balingie. Te asa musala po na bana ya Katanga po na bana ya Kongo. Bana ya Katanga, bana ya Kongo, batia ye na mitema na bango. Na ebi suyo na mwona lo moto, motindo wanate. Ngayi na ye kumona ye, soki lobi na yango, eh. Mokolo wana natikali kumona ye te. Okumone la ye wapi lo moto ya batonde kwa. Nga moko na zaki na kati ya motu kamo, shika bato, batondi ya kosaka na te. Wana milioni na milioni ya bato. Ya laki somo. Aye makasi kule Kaliboso. Ya li malamo pone etumba. Te bakongo mani, baza yesu ebele. Alors, Montoir au Kambabino, Lelo, le coordonnateur Yalamouka, c'est connu de tous, c'est Moïse Katumbi Tchapwe, ancien gouverneur Yakatanga. Lelo, Moïse Katumbi, n'a pas dire, n'a pas discours, n'a pas point de presse, n'a pas dit, à l'obi bongo, à Komema, Moïse, à Komema plutôt, Martin Fayoul ou Jean-Pierre Bemba, Bakeneko Mona, l'actuel président Félix Antoine Tshisekedi, et Rosana Boutoute, Rosana Moï. Aujourd'hui, d'abord, Lelo Raliboso, Lelo, place à Mike Mukeba et aux Anini, so tant que Barokenero Mema, Batonion Soana in opposition, parce que la première force opposition est la plateforme la Mouka, comme on a Félix Antoine Tshisekedi. Likamboali, tête que Konde Komona, Félix Nain Likambo, Likamboali, comme on a une Atinani. Soko Togenda Komona, te Ayambola, te Bokenjeke d'Auto la Kinga Katina Gozalawan. Likamboya Kokuta Nae Angambote, à Kongomani Loko Angai. Kasi kokutana naye na tina nini? Kokutana naye mabete ndenge mokonji Katumbi alobi. Eh mabete? Tina nde ya okendo kokutana naye nde ali mama Likambo. Mais pour une opposition républicaine à appuyer bah argument naye. Yango na bina yo. C'est pas pour Yambo. Sokote nga alobi te wana yanda kisamoko na pesi. Soko kokutana naye. Et ali lisumu te? Kasi mtu nekoza, toko kutana na epo na Likambo nini. Soko Likambo, oya kutana na e. Eke inza ya moko netumba oya biso, toko kutana na e. Soko eke inza ya moko te netumba biso, toko kutana na e te. Po, soko nako sa opposition. Senge li kakate, nakutana na tata moko nyamboka. Topo konyeza ya solo, toza ya solo te. Te, moto wa moto wa nesika na e. Avandi yako sa mousa na e. O moko nyamboka alobi. Ako kambabiso, nabi iyo, nandimi yango. Kasi sengeli, ili kweko koma babi sabiso, toko kenda kukuta anaye, po na nini? Soko toko kukuta anaye, po alobate, bandeko nalingi kosenga bino, tebosali sangai, nakata basingo kabila kangingai. Ah, toko ya, po batoba kosenga sabi, toso isa Felix, teb, soto sa isa ete. E sengeli, yende ya bisabiso bandeko, po na bima. Nangando na komando baka ingai boka tasinge sikabwe. Ah. Kasi biso tolongwa toko sesa moto. Toya ngala yate. Tango soye na kabila o basoye yo yebiango. Boko kokena ne boete boko mesika mo batiki bino akene na kabila bokufi hein. Toko sa politiki pona Kongo hein. Ya pona batote. Po moko wa biso azali miso kitoko kole kabatonyo so ebongo soko toye togumba maka to lilaka to kumistete. Togo tale pa yeneni bolamu ya Kongo yali. Togo kenda bongo te. Et bon au retour ya Moïse Katumbi, c'est vrai, et au monipe conseiller, absence ya conseiller à Moïse Katumbi, Salomon, Oazaki toujours plus proche à Moïse Katumbi pendant toutes ces années, trois hivers, trois étés, naba tant yon soit l'équipe, trois ans na étranger. Aujourd'hui, Kobo yé a kopé sa e visa, Kolobaku, Azali, et passeport plutôt, que Azali Congolais te.
Pour vous personnellement, comment vous appréciez Yango? Ah, yo tuninga motuna biko kenda okutana naye. Tukonde okutana na Félix Salomon alité. Totikani makambo. Félix a bokonja encore. Akosa makambo kwa Kabila. Ndeko nangai Rafael Walukonka. Apimeli Salomon passeport na encore. Bo continuer le quoi be ya Kabila ali kundu. Ministère des Affaires étrangères, président. Président, ce qui n'a pas c'est le ministère de l'Affaires. Et bon, Augustin Kabouya, le même à Kamangopoine. Ce que les talibans ont à l'Obéliangopoine. Il y a Augustin Kabouya, à l'Obéliangopoine. Comme individu, comme Yoko Koloba, comme politicien. Ali Mokambi, Ali Depes. Toyebi Yangote, Ali Kundu. Félix égale Kabila, Denga Moko. Ce que ça a dit, Pona Yé. Motomabe, na zonga zonga ya Katumbi, Salomon nda lingite, ye bayoka na Katumbi. Yango anatolo balika mwango ya solo. Sika komo sela bo kondine lo kwa Kabila, Félix Kourosouka. Yo bunda bitumbate, tu ne t'es jamais battu pour la démocratie. Avant d'aller na poto kuna kouli ya kambala. Abunde pa ywa, biso toko bundi sa yoko mwono ya. Nan o mwono ya tumbate, yaka na wozo sala, oko mwono ko bujo ke tumba. Baki saka nko, biso poko mwono ya place toko mweme tumba oyo. Oko beta mabaku na baba boko nile kusuka katika njera. Boni boni oko kondo kujua. Elo ko ba pesi moto. Ndingi sanzia mibeko yo Felix opi mire yango. Eh? Na yo na boko njina na Kabila boko kese ni ali wapi. Ndenge moko ti. Ndenge moko. Sika moto abongo boko bato sunga ye. Biso to sunga ye moto ako sa anko. Ako to sa mibeko ta buki mabeko. Peri kambo ya double nationalité. To uti konyo kwa manango awa. E joki si biso mapote kambo yi mabota. Iye moko Moïse Katumbi anyo kwa mina yango. Tala puna la kisa ote. Bokonji ya Félix ya bokonji. Ya solote ya bolingwa kongote. Ayeko zungu sali. Na okazu waza na double nationalité. C'est normal. Loi d'un article 10. Et lo bibongo nationalité congolaise ya unique et exclusive. François Mwamba. Double nationalité. Monsieur Félix. François Mwamba qui avec toi est français. François Mwamba. François Mwamba. Ozana preuve. Et Nabi dans le lobby François Mwamba. Mwamba ya kolobate azana double. C'est facile de dire. Est-ce que dans le lobby na yonga dans le lobby François Mwamba double nationalité. JB Kankonde double nationalité. Hein? Bato bazana yé. Ndeko. Soko Félix ayebi ko konza mboka te aya ko tuna toli. Félix tuna basunga yo. La question de double nationalité, il faut la régler globalement. Et c'est aussi ça qu'on a les bokeh moko mbamo. Nanzela moko to mosus mibale. Nzela moko to lobi te nationalité congolaise ça elle est exclusive. To bi ko tika bongo. To pesi ngonga. Na bana mboko ba nationalité mibale, ba longola moko pour tika ba kongomani. So ba longoli te ba kwai kongomani. To nanzela mibale o nga na ko sepa nango ya ko fongo la nationalité et ça sous nationalité exclusive te et si ngali ko pesa e ya no moko po na ba kongoma e ali kambo etali moto songo te moko to pakate to ba kongoma ni bele bana kati makambwana ye lo ko ay na bokondi anko pe ba to ko ba ko sa état de droit ko sa l'état de mbongo na ba agence de facilitation ba fongo li na président de la république na ba ndeko na ye to ba ko ba ndeko na yo hein. Oh bah quand tu as mon nom sur Facebook, bah autant, bah agence de facilitation, bah comme ça, tu as combien de membres bongo beaucoup de gens, et comme bima, bah comme ça l'état des bongo, y a quoi comme ça encore, copie mais c'est vraiment passé pas, hein? Dans la soutouki, baba, la bimpa, ma camionne a quoi, bah c'est quand même des assos, t'es Félix Ali, ma bec on le kata Kabila, soko moni motabo seni bon moya tata na yepo na bokonji, abo seni bato ba kufa. Il a oublié les morts. A bossé te Kabila mon toasala. Et bien batata n'a un corps à la porte. Abi c'est mon partenaire. Mon toit n'a dit un dogité. Banga ye. Ce qu'on pousse les panaye. Banga ye. Ou banga ye, mais quand même, bouka aminité bouke au monde aye, na Moïse Katumbi. Gana l'obi na yo, na yo ki Moïse Katumbi habite à Kumba Bisho Tokenda. Na moni ma bête. Kasi tina ni tokendo koutane. Ce qu'on y kamboza na tina. Toko kenda. A kongomani loko angai motune ya monene ya lite kokuta na eto te et vous d'accord pour na nani
dialogue moko aujourd'hui ce babi dialogue de réconciliation dialogue euro permettre ba congolais nyonso ba s'exprimer ba balimbisa ba se réconcilier entre bango babo ça na mabe le ka kilo dialogue égalité dialogue ya libe moko poto ça la dialogue dialogue égalité kati ya mokebayi na kabunde te tata punda te eza bongo te eza ite kati na Daniel Safu na Augustin Kabuya te dialogue ya likati na Félix Tshisekedi na bana mboka oba pesa ki fayolo bokondi dialogue ko ko sa mate soki Félix ayete liboso ya bayimboka ayamboli ndoki wakende ko lena kinga kati to sito yebi yango na mokolo akendaka na nyoso to ko ya ko bisa bino bayimboka ayambola ndoki balesi ena kinga kati ndoki wana moto ko boma ye ayambola ayeli boso bayimboka wana dialogue yango wana bongo biso to ko soane likamboni adu bokona na nku akome mango na nko asia bandola ki sabino tengala na lokwa kabila osaka enanga kombo no Salomon okotonga kongote mabele ya bakoko no na boto lio yango yango wana nko peto beto lio maboko face koba na nko koba na nko koba nango okoke tumba okoyoka biso epe na ebi makamu suna kubate jela yo kubaka kada yo kusala yo jela biso solo ba elo msusu na absence na bino d'abord na obi kwa babi makaete Felix Ranje obi ba eti ya nini yo ebi tepete babi nga ke Ranje neti nga mukeba ibu tata buruka ba nga benga nga Ranje obi tia nangu zela tukoya kwebisa bino alors parlons d'autre chose à présent na